Tant que muta comme na moi ça butu mobala butu ayeba na monde physique boye azala ndenge moko le soutien na batu oyo bazo vivre na ndenge moko na batu parce que soki ozala na mbongo ozala na libala bien ozala na bana te debout Congolais unis par les sons unis dans les vents pour l'indépendance. Leo bambongo pona koluka kotinda mwana na yo akende kotanga na mikili ya poto tope oteka bandaku pote bana na yo bakende kotanga na mikili ya poto kasi baliao bambongo tala occasion oyo fondation au parler epesi yo pona kotinda mwana na yo akende kotanga na mikili ya poto yango yo lokola na mboka ya Tunisie oza mobimba bakomisi mwana na ba université ya kuna nyonso kitoko Chypre, Canada, États-Unis, oza mobimba, ya Schengen, ya Dubai, awa, nyonso ezali, na fondation au parler, bazo sunga batu makasi. Adresse ezaka kase moko, na avenue Kassavubu, numéro 51 à l'enceinte du bâtiment Carrefour des Jeunes. Tope obengi bango na ba numéro ya téléphone oyo, plus 243 82 1 006 172. Topé na plus 243 85 21 43 344. Mbote mokili mobimba ese moko eba kimose belé TV moko batu belé bozo Rolanda au parleur magazine d'info général ce soit Leli c'est-à-dire que Moussale bandi benga papa benga maman benga papa leki benga maman leki benga papa kulutu benga maman kulutu yebisa bango que au parleur e bandi bisika wapi boya ko apprendre ba masolo ya mboka na biso ya Afrika la lolenge ya pas grande question parce que dimension ya émission oyo ezara dimension moko ya likolo pourquoi parce que tomi tunaka to komi boye ndenge nini Congolais a komi ko boma oya ye moko ndeko Congolais azotambola likolo mabelo eza na nyonso mais azolala nzala azana pasi jalousie ekoti makasi lelo to komo loba ki bondo ki to komo kene na église ko benga nango ki motema mabe même na bakati ba famille to zoyeba te kezali ba signe ya pauvreté nyonso oyo ezali ba question tomi tunaka to yeba euti makambo nyonso euta wapi to pe euti wapi to komi boye ndenge nini to comprendre que à la base, tozali bato ya mulimo, à la base congolais, ils sont entourés biso ba maï, ba forêt, c'est-à-dire que les animaux comme mystique, to yeba siko boko ko na biso zanene parce que to tiki yango marambonyo ce bébé. Ce que monta sali mariage coutumete liba les tambola malamote. Mais est-ce que Congo zo tambola salon boko ko nango, tozo potanaka na ba politicien, tozo potanaka mais rien n'échange. Tinanine bolanda biso. Le loto yambeli bino tusu ndeko Hassan zali susu na biso awa bo sepela mingi. Tant tozo kaé le loto sola. Moi et l'autre photo aussi c'est qui était les kamotala qui a peu ba femme de nuit, ba mari de nuit. Et surtout que na marambo to lobelaka éveil mais total ça ba congolais ba ko comprendre les spiritualité ba ko comprendre les environnement na biso ba ko comprendre o izali ba histoire na biso poto ba neni ya ko évoluer grand merci na ba nyonso ba nga biso na Lubumbashi bo benga biso na Congo central parce que ba investigation zali ko continuer bo moni na semaine oyo to bimisela bino na ngambu pe ya nkamba to yambaki moko ya bakasiki ya nkamba pona to ba lisolo marambo ya bokoko parce que ba ndeko biso ba total c'est que église kimbangiste e kasha ba vérité belé parce que bango soki bozo biso to zonga na bokoko lelo mais bango bazo te eloko mosusu bozomona te bozotia biso na berre toyambaki bango ba révélation esalemaki toyambi bangunza toyambi basali na nzambe tozo continuer toujours kosala ba investigation yango ntina nini lelo toyeba nini tokosola na ndeko sana mbote na yo mbote ndeko mukendi boni yo oui ça malamu vraiment. Alors, tu l'as l'autre fois, si j'ai acquis vraiment et belé, bande ko benga ki ba commenter qui singa ki pe mingi to zongela un peu moi le combo. Il y a femme de nuit na mari de nuit et repermettre biso tout ça l'intro et puis te recoba un peu na maesco ya lelo après parce que ba réaction elle est un peu trop pour la réaction pourquoi parce que ndeko église ki mbangiste papa Jospin Loangwa le kaki ba déclaration ça là qui et ningisi même na ba même là kimbangiste et ningisi bango mitou mais na basango toujours ya mboka tout ça toujours quoi annoncer que maeza otambola bien té
ngambo kuna ya Tunisie parce que même la fondation Haut-Parleur ba étudiant na biso ba obaza na Tunisie kuna ba benga qui déjà pour notre hôtel c'est que ba arabe ou bien ba ndeko na biso ba tunisien sope ba ndeko na biso ba bazo boma oka ba ndeko na bango ba africain ba komi ko tungisa o ya biso bana ba komi ko tungisa o ya biso ba ndeko et komi beta noir boma noir tika nyoka mayozo tesela makuna eza malamu te mettre ça bande ko na biso baza kuna ba kep na ambassade ambassadeur pas au conseil roté en tant que congolais nous a rolo. Oui, en tant que congolais na bande ko na biso ñu surtout ezali ka passe vraiment de gomu kendi comme na kaka mboka o nde ba manipuler biso libanda ya mboka ba mboka na biso kaka nde ba bomara biso peuple o kaka peuple o kaka na ba Brazza biso kaka Angola biso kaka et comme sur na Tunisie biso kaka France biso kaka de partout kaka peuple oyo donc bazo comprendre te que eza na eloko moko boye eza na kati wana oyo sala ke po tozala yini na bamboka na nyoso tout le peuple penda zo comprendre eloko wana il faut comprendre eloko wana oyo ezoleka et on moni que faut mutu nyoso tout ayeba spiritualité na ye po parce que bandeni ya kotambolela tant que ozoyeba spiritualité na ote ozoyeba ndinga kotambolela te. Pourquoi que bamboka na nyisu bayaka absu to betaka bango te mais pourquoi bango biso to kika na bamboka na bango ba benasaka biso ba betaka biso ba bomaka biso ba violaka bandeko na biso donc c'est ça les autres ça n'a pas tout monde que lo ba malade comme mingi na kati bandako na bamboka na biso to so ebate bazo net bandeko msu baza kuna nde bakuna ba torture ba tumsu baza na malade ba ko violer pe bandeko na biso wana surtout bandeko basi bandeko biso bakute na mwana mwasi bazo ko harceler. Donc c'est ce que les gens qui t'appellent sur bazana malade batikiri bande kuna biso malade les boya na ngwa bande kuna biso mibali pe balu bande ko balandi bande ko basi wana ba malade ezo panzana mingi na kati ya mboka ozo mate biso tozo kena to ya souffrance makasi ndo mukende bozo bana biso mboko soki nzamba zate mawa mingi esa mboko nzamba zali to kuza na makambo tozo mona lelo donc nzamba zate donc na mboka opena nzamba za opesa biso mukongo azo mona biso te osoki nzambe azalaki na mboka oyo tongo tozala beni pe to mambo wana engeo komela biso te. Donc le fait que bato bazo sakenda na ngomba bazo kenda ensemble la sorte to kiro luka nzambe mais ozo ba kena mboko nzamba zate mama ngombe beleo chaque dimanche bato bakenda. Oui, ezali ba aventure ezali lokola ba concert comme obete ma chaque dimanche ndeko mukendi telescope mo ezali lokola ba concert ezali lokola neti ba koma ba fan ya ba pasteur ndeko msusu omona pena boneti ndeko msusu omona pena na 10h juste église eza pembeni ya kota mais kuna église na mo bima na 10h10 abo okota église wana ke okota église na bongo ko kota pour fi amona na kana église nzamba za bongo te nzamba zali partout même na ndako na yo même partout nzamba zali legi mutozo oyebino nzambe te komo ko sambela nzambe bazo ko sala ba vanti ba ondo ganga ganga na église mama kelele lokola ba concert ba fali ba wera ndenge ba pasteur ba koma donc comment lien na bango ba beti concert ba zumbongo na bango ba ko sala ba ambiance na bandumba na bango ba ko sala ambiance na balibanda ya mboka ba to ba retomber nango yango bandongo so zo vivre libanda mboka. Et côté ce que y a politicien parce que mboka pe kam na ba pasteur oui ezali que donc c'est ça qui est so nazo kende na ba pasteur parce que ba pasteur wana nde bango bazali ko ba conseiller ba politicien donc to mona ki ba pasteur politicien na to basambela ba basambela na ba na bango pe bazali pe parmi ba politicien mingi baza ba conseiller ba pasteur mingi o bazana ka mboka o yongo nazo takende par ba conseiller na bango ba to ba kambara bango net singa so bana na nga ba élève na ngai bazo tambola bien te bo condamner ngai que parce que ngani munazo kamba bango comment que bango bazo tambola bien te bazo bunga nzela donc par là que le ba politicien na biso pe bazo kota trop na mambo etalika ko yiba ko kende ba vie privée na bango ko kende osala ba gindumba na basi mususu matali o etali mboka na biso bazo landela yango te toza na ambassadeur kuna parce que ambassadeur rôle na ezala nini. Parce que rôle ambassadeur c'est du temps sous biso monte sur pesa sous valeur parce que Congo na Zaïre Zaïrois partout azaki respecté même si les lobambo comme sous kutu baby ka Zaïre tout cette lobanine que to quitter vraiment n'attend on a retour à l'authenticité les lotos to ndimi ba to fungwa mi peu na nyonso to komi poubelle donc to komi poubelle mboka o saka na biso te ba mi ko saka na biso parce que pour mon bo reconnaître OK en ça na bino ezali susute bakoko bapesi mukongo nzambe apesi bino mukongo botse wa bana etike
eza lokola mwana oyo azali na 7 ans nayebi koluka te papa na mama baza lisusu envie te baotikala nde ndenge biso siko totikali awa nzambe apesi biso mokongo bakoko bapesi biso mokongo siko yoyeba biso tokosala nini toza na nzela te tozaka baaveugle. Donc soki ke Congo ekochanger ndenge bato bazokezelela na ndenge oyo ozobanzaki ezala bongo te to comment ekozala bongo te na ndenge bango bazotanda kokende koganga na baeglise wana kondo kosala mama bapoliticien me bapoliticien nomona wana eza aveuglement ekotaka bango akovanda na plateau na koloba makambo mosusu melaka kokende kaka na lien na bango wana aveuglement ekoti bango ebi palais du peuple wana baancetre nini oyo bamobutu installaka na kati ya palais du peuple oyo loloki bapesi bango mokongo bacentrale bapesi mokongo baotika mama mabe bakobouleverse baide na bango bakozala na yango na bapoliticien na bato nyonso tu kande ezali makasi makambo oyo toniso esalama oyo ezali makambo bato bamona yango na ndenge physiquement te ezali makambo oyo ezali na ndenge spirituel faut motu nyonso tu acomprendre spiritualité na ye nde omona moto akosevanse makasi biso tozalaki à l'époque mobutu omona bato baoto libanda bazotanga na bayenikini mais siko lelo tala lelo biso tokomi wapi tala lelo biso tokomi kokende wapi donc omonaki aveuglement ekoti na kati ya mboka tomonoka baaveugle tokendeka bikendakenda donc mutu mona sisi classe awa komi koluka neti ango notangaka libanda mboka ezali bien mpona babakisa sagesse ya libanda mboka mais faut tozala na valeur longtemps que tozala na valeur te yango moni mambo lelo ezokomela biso. Non, ça veut dire qu'il faut tokinde totangi ozongi pe. C'est ça yango wana c'est ça que mboka eza pe mboka ya bato le bino bokoyi boke groupe mo boyo otangi bosisi bozwi bapapier na bino mais bozonga boya installer na mboka na bino tomona wango awa bachinois bandeko na biso mosusu bayeba luki awa basali nini bazongi na mboka na bango bake baconstruire mboka na bango puisque biso toningi koconstruire na mboka na biso te biso toningi kobongisa mboka na biso te tozotalaka mboka bapaya la yoke otanga mo mayele oyo ozwi wana yo partage awa na bandeko mosusu. C'est ça place on est pas si voilà, bien dit Ndeko Hassan tozo kende siko na kati ya CG na biso maintenant likamba ndeko batuna ki mingi parce que na likambo ya Ndeko Lali azako mona azako passer à l'acte azomona mayo tamso sala na physique boye azako mona ngo na ndenge ya pongi na butu ko sutuka pe boye akoti pe be fepe physique boye et salemi eza dû à nini na côté spirituel. Oui, na côté spirituel, ezali eloko nyonso surtout, ce que ezali le mbala liboso salora une fois na vie, peut-être que vous allez makanisi. Mais ce qui est qui deuxième fois, troisième fois, wana ezali sous makanicité. O wana ekomi spiritualité na yo, peut-être comme na mwasi ya butu ou comme na mobali ya butu. Tant que muta comme na mwasi ya butu, mobali ya butu, ayeba na monde physique boye, azala ndenge moko le sous na batu oyo bazo vivre na ndenge moko na bato parce que soki orozala na mbongo orozala na libala bien orozala na bana te soki orozala na bana orozala na libala bien orozala na mbongo te donc akolinga te atika onyo surtout bato bebisongo doit vivre orozala na bana orozala na mbongo orozala na musala bien esprit wana ya butu wana oromi kobime be mobali ya butu be mwasi ya butu akoluka afrene yo na makambo oyo etali mayema sonyos oyo epesa ko avantage na vie yo olinga commission na désavantage pour esprit na ezala toujours likolo po ayeba koya kosakana na kati ya nzoto na donc ezana bandeko mingi bakomi kozwa to ya souffrance yana ba divorce mingi ekomi kosalama ezana bato ebele bazozanga bana ezana bato ebele bazozanga mabota bato ebele misala ezokufa bango bato ebele ba chance na bango ezokokangama à cause ya makambo wana ezokoyela bandeko mingi bandeko o peut-être balukaka kobimisa mai na bango mibali bango moko na force azoluka bimisa mai ne mobali leko ngo ndo bimisa bongo bana wana oyo ozobimisa makambo zosala wana leko zobenda esprit mwasi ke mwasi ndazo ya pembe na yo donc le fait que bandeko mi beni na kona yi azo penser que c'est un partenaire moko c'est un partenaire moko et mai on ebima leko zo penser bongo yeba directement leko salon une fois deux fois trois fois quatre fois esprit na avant de kati na yo ndava kati na ala koti akomi ko manifester yo peut-être ça là qui on a âge moko boye peut-être na 15 à 18 ans au Botswana na yo mais avant déjà à l'ukaka siège jour siège wana oyo comme âge mo 25 ans 30 ans au monika komi koya nzoto na wandi ko kanga ba famille bandoki ba koko bandoki parce que yo moko o milukela ka freinage na yo ce que olobelo mo wana que tango par exemple na kaniti ya bana mibali là tous on na ka ya bana mibali que a mi sepelisi moko et puis abimisio ayeza mai mesko yo
olobi ki bana likamba bana amoni abotité quand même, mais est-ce que ton ozo likamba bana nini kasi c'était là yo bimisi pour mai wo ya biso mibali yango esala bana là yo bimisi bana wana babimi bakei kasi là obimisi bana mwasi oyo zo raisonner na image na yo na ndenga molimo na o kasi mwasi wana ndio tiezemi là mwasi wana ki ya boti bana le babimi do yo na ye bakida obota déjà na mondi ya molili déjà donc ça batu musuto mona bazo tambola ba maza papa ya bana 10 papa bana 10 papa bana 20 na molimo oui na molimo dans la famille qui toko do vie oyo ngaki a vivre na vie oyo ya biso komituka banda kunde ba congolais balingaka vie wana kena déjà na monde butu do ye na vie boye amona akoba na musala moko 1 mois 2 mois musala kofi akoba na msusu lo mo sala ka projet sala ke kokisa marate mambuya sala ke kokisa marate pour parce que projet na déjà na butu déjà kenda donc faut kata balé wana yana bande ko belé mi bazo souffrir mingi donc balion bato bazo souffrir na ki okata balien ba koko na biso banini bonso kande talasiko banda bakata balion est-ce okata lien ya koko na yo est-ce ça normal mukende lien ya koko na yo kata yango muto asale lion nzela muto ayibi makambo oyo yo yebite okata lien na pourquoi il faut en abalien ba koko na yango moni souffrance zo yasu makazi donc ça mari de nuit to pe femme de nuit yo zo kata ke balien ya ba koko na yo au moins même chose longo mari de nuit ou femme de nuit nde yo moko enur yo mais lelo yo comme lo ba koko no balakela yo ba koko no bakanga makam non yo moko no milukela makam no na soksi wana bande ko basi msusu o bande ko basi oui bande ko basi msusu balongola bazemi ba ebite bana na balongola bazemi bakenda wapi yo muno longoli zemi tikali sans zemi mais olongoli mwana na ke yaki ko déclarer lelo bande ko msusu basi bakenda kosuka na ba piscine bande ko basi msusu bakenda na kati ba toilette ba sala ba selfie bande ko basi msusu bakenda lo batamboli mutolo libanda yana besport benga besprit fazer besprit na ba telengana kana ba fulu na ba tunnel na ba terrasse na ba douche et fait que là yo kocho sala fier wana na kati pour moi ça c'est le rendre mobile fier parce que yo comme na kati douche sala fier le fier alors ça doit rosser le mobile yo azali wana azali invisible yo monter directement à côté kati na yo parce que yo faut ça la fier pour moi ça la fier pour biso de tolula ye parce que yo que ça la fier place mo muto azali te yo ça la fier yo bula muto azate mais muto azali wana mais na douche c'est ici karara muto longola bilamba na ya rotika la nuit ezali poste mobimba ezali poste ezali poste na yiki bande komsusu ba benga batunda na expliquer bon ezali poste vraiment ezali profond pour bande ko belé ba yeba lelo ko wana te toilette ko na ba douche to mona ka oui yemba na douche ko sala ba geste mabe na douche yeba ki ozo porter déjà esprit mo kati na yo lelo ba to belé bazo nui ba se belé lelo ba ozanga mabala bazo ko no tia ba libumu na se mama kilele ko mata bangomba ko akili ba leo ya mais ba yo ya ta et kena wapi na douche kaka et kena na douche au bala déjà yo miebité bande comme ce sont na suka ko mikola la boye ba mibali wana ba ko bima basi wana ba ko bima ola libre peut-être au monde au sala ko la bo amour na mobali na yo au surtout comme pe na tongo au sala pe amour be fait pe bimi donc c'est ça qui est ba déjà au bali déjà na quartier spirituel de yo pas na bonheur na au tika au monde na bonheur te peut-être ata on nga au bonheur ndenge ni ba bonheur ikanga quelque part il faut qu'on va mettre spirituel qu'on va mettre à Saint-Chubanda ba désenvoûter yo ba kati yo ba liwana ba katu ba liena ba social na yo te mais ba katu ne ba liena ba esprit mabe wana o ba kota kati na yo ba freiner yo makambo zo avancer le société makambo zo tungisa bande ko belé même en Europe même partout zo tungisa bande ko belé makambo ya femme de nuit ou mari de nuit bes bande comme ça portable esprit na kati nzo to ba miye ba mais ba marié pe ça arrive aussi oui ba marié pe ça arrive il y en a ba marié mususu peut-être neti ngai so na salité na ngai na ki luka mususu mwana moko boye libanda naza marié mais moi on a peut-être même chose ça peine wa femme de nuit wa mari de nuit na ye lenga na ki ko bima na ye do directement pas carbolinga là carbolinga na ki partager pe na moi na mususu na ndako trouble quotidien le trouble quotidien ta foyer musala na ngai bébé moi si na ngai toujours kana susté parce que faut voir cette différence entre ngana moi si na ngai division parce que lenga na wala la mopanzi na ngai poye apparaître ka to sala bolingo na ngai pour so na lena moi si na ngai tano sala bolingo et oye a ozana attente de fois ça la division et on dit que banduke belé lelo bakabula bambetu na basi au moins peut-être moi je suis baraté mais espère na boire que moi si on a malade de souba na mbetu moi ça yinié dans le vide mon bala yinié zoua ils en a bas belé lelo bazo souba na mbetu bas belé lelo qui au moins si na bango za sous na valeur té
moi si c'est belé lo ba initié bon ba laisse ba marque de VS mo ba la zo iné dans le videment ça ba esprit on a butu ba zo bois que l'ande zuana azo taquer moi si on a pour ba kabwana pour y ay ba ko installer. Voilà, mais maître Hassan na ma solo bandeko ba sa Rolanda ba hotel c'est pour même que ça bandeko msusu ndenge ba sala même ba témoignage que azuta msusu pacte na esprit moko boye oyo ka ozana eta msusu ki ka komi moi si na mais maramne zo simba ba succès ba maram tout ça mais oyo eza les contraire yi azo même kana ozana pas si oui c'est mari de nous femme de nuit en mémoire quand on a souffrance bateau ba ya n'est pas mettre dans la position ça la contact na esprit moko boye esprit na oui on a allé esprit canaliser donc au canal ngam na canaliser na astra na yo oza la contact yo na ye pour parce que a aider yo na ba problème on ya za na yango mais là c'est ça ma bête oui on est ma bête on est allé oui on est allé ma bête parce que ezali esprit oyo kuluka par rapport à ba difficulté aux ala na yango peut-être na marambo aux ala na on peut y avoir tout sous le lot azana musala bien ana marambo bien mais azana na protection mo vraiment boité or aux ana fort parce que il faut un esprit mon robot azala comme moi na bitinda na comme garde na ye pour parce que ba garde au mona au boité. Donc physiquement de la bagarre spirituellement oui il faut normalement faut dans la bagarre spirituellement parce que bagarre du haut azab basuka baza limité place au suka mais garde spirituellement à la place au suka té partout yo kozala olala na mbetu ozala place nini yazali quel que soit la façon nyo surtout donc garde spirituel ko biso pe makam biso makam oui biso ba danger ndo tso ba signal biso ke koto ko kenete danger zali vers ko melate zali na poison comme la yango so ngo tete omona ko isango apanzango epanzani donc c'est ça qui va tout le monde va tout simbi vers c'est ça qui bateau bazaka tete amoni ke bazana na bateau esprit des autres signalé déjà azo c'est vers ozo comme la yango te bien am so ta déplacer qui batie le loka mabe na kati dans nazo na ambiance son espoir ko isango moko apanzani le espoir malamu nde bango wana o to sala contact na bango net se mettre sentiment même mutu déjà ndenge nzamba sala ye mutu déjà la ba ange gardien na kasi ba ange gardien na yango to la musaka bango sikoyo comment que mutu ko solo na ange gardien na ye comment que mutu ko ye ba ange gardien na ye comment que mutu ko za na ba ancestral na ye so na ba ancestral na ye le bloc on a yango to sala ki ba ancêtre na ye ba ancêtre na ye faut mutu solo na bango ba ancêtre na ye il faut ba pesa ga protection ba ancêtre na ye il faut ba pesa ga bengi code ba ancêtre na ye il faut ba pesa ga bengi musala. Mais qu'est-ce qui prouve aussi que ça pena ancêtre na opena ya solo oui qu'est-ce qui prouve tant super esprit mo boya pe ma be ko lati na nzoto e ko to ko sala yango na ba kombo ya famille na yo to kinesi na ba kombo ba astra ya ba famille na yo to luki bango to kuta na ba famille na yo ba be to histoire ya famille na yo ba biso mambo ya famille na yo nde o comprendre que oui azali esprit ya famille na ngai azali koko na ngai moko c'est ça donc tout que tout tapota na kenda mo pandite que na luki esprit ko to mususu na pesa pa ndeko mususu non esprit on appelle ça mutu za famille wa utina nzela na ye o za difficulté na yete o za na mawana ye o za na makamunyo surtout. Alors par là déjà font le long mo boyetel c'est temps sous ba combo le lo ba toujours porter ba Jean ba Philippe or hotel ici combo que faut lukaka combo ya mutu na famille na bango c'est à dire que ba combo pe ba occidentaux ba imposer la biso c'est à dire que pour que tous na repère mon côté spirituel to vibraraté oui c'est ça yango na zoloba yango mona peut-être pas si moi même sur Beyoncé pas si moi même sur peut-être au Jean au Shakira mais azana liaison entre na moi non exact mais so honnête moi na la pese combo chibanda donc c'est que moi li koko na ngai descendant na ngai donc c'est que OK place mo tout le monde on même na misala ko OK lu ka misala mo place mo so ngo pala pese comme le chibanda yo na famille chibanda ko toni ate un sumo la be bossé retrouver boyebani mbala moko c'est ça moi même so ke pena ba mboka batu wana so pesi kombo wana au moins la pe ba famille wana ba reconnaître pe kombo wana mais bapaya parce que yo lelo awa o pesa kombo ya bapaya awa nani ya ko reconnaître kombo wana même na ancestral na yo même na physiquement bato ba olanda peut-être bato la ba fertilité mais tout le moment mo dans cadre spirituel na cadre spirituel o pesi kombo moko bonne tinga so na pesi kombo na chibanda c'est au moins na ba famille wana ni so ba ko ba reconnaître que tu dois ba kombo chibanda to na ba kombo bobo tout ça c'est au moins que ba reconnaître biso ni tozali pas que ozo kombo ya bapaya o milati sa yango au moins te que ezo pesa biso vraiment pas si mingi. Donc Mobutu avait raison. Azana raison spirituel azaki élevé dans spirituel. Oui, Mobutu a élevé spirituel.
le mission sont bien na biso que Mobutu ayibaki spirituel makasi ayibaki spiritualité makasi na niveau likolo il y a le niveau likolo pas ayibaki ancestral le tombolaki Mobutu ayibaki ancestral pour parce que a reconnaître qui ancestral na ye après ça qui ngo valeur après ça qui ngo force yango moniki Mobutu azali makasi na ancestral so ba minele ti Mobutu ti le tozana ye. Vraiment. Alors, déjà, pour un peu signaler, maintenant, tout comme un peu dans Ngorongo, tout comme il y a vraiment un message, il y a des téléspectateurs et pourquoi pas appel parce que tu as déjà mais un peu éclaircir na sujet bosinga qui est beaucoup plus mini. Donc, la réaction moi ndeko. Alors, biso qui arabe ba communauté ya ronyo kola ba congolais ils en a kanda na ndenge to yamba qui pape na RDC. Oh. Nazo ibati so ndeko sali liaison yango ndenge nini mais tous ont un peu à reparler na likambo oyo na ndenge oyo me kompe kotalisa na likambo teli ba femme de nuit na ba mari de nuit siko ba oyo pe ba parti oyo ba ndeko na ndenge pe to kana ba témoignage siko oyo ko marqué par rapport à l'esprit na lobi ke boko tcha en contact et comme temps siko senga yepe mutum sutam so balate comme mon mutum so azana mbongo azana succès il a tout mais il ne veut pas se marier. Place sur notre urbanisme. Est-ce que ça contact esprit mabé ou comment? Oui, mon souffle, ils ont esprit mabé. Ils ont peut-être à bala déjà na butu. Le moto déjà bala na butu. Pour avant dans les bala kimia na physiquement ils allaient passer. Faut quatre esprit. Le roman a payé un grand politicien, un grand pasteur. Ils ont makambouté que y a moto y a pauvre non. Ko wuta na pauvre ko koma na mutombongo. Ko za na mutombongo te mamu na zoloba. Parce que même bato mbongo wana bazo bimana ba film susu bazo bati ba fiona baza banani bato mbongo ebele lelo baza bazo porter l'esprit mususu na kati na ndo na banzoto na bango omona mudu mwasi mususu libala eza libala kitoko mandimi ko boma libala wana andimi ko boma pourquoi mazana nyonso tu azana makambo nyonso tu mandimi divorce akabwana mobile wana parce que pour atikala libre na vie na ye. Parce que ils ont moi cité ils appellent mobile mais so au vendre bondo solo là na moi si on tout na moi c'est beaucoup kabona pourquoi là rappel sur ba raison moment ba raison o go sala te ke mutu ba kabwana ye au moins moi c'est solo bondo ki ta ba raison na mona na raison na mutema na ngai est-ce so lu kangi moi mobile na mbanda est-ce que vous attend kabwana mobile c'est impossible mais le lieu comme ça la divorce pourquoi c'est ça qui ba mibali bazo bimana basi mususu libanda bazo ba état d'âme ya basi wana te ba mibali ba ebitin spirituel na bango te ba ebe o bengi purification te bespon bazo vanda na kati ndako na nzoto na bango le bazo se voiler bazo sala siège na kati nzoto mutu directement il faut acha division na kati ndako na ye quelque chose dans le monde on acha division moi si wana na mo na ye na moi si na ye bazo su na bon terme te atikala ye mo pour azora ta ya ko sala ba divers na esprit na ye o ya butu wana. Voilà, mais autour de l'obélo, ils ont esprit phaser et zali, ils ont un banzela, ils ont un peu la place, ça l'était tellement que, vu la Kinshasa trop sale, dans mon cannabis, les camboya salité, tout ça un peu comme le bélango souvent, les cambolelo, coignon sort, les cas, et comme un peu, mon bandumba, comme côté les mains, tout ça. Alors, l'esprit, on a les autres thérapie na kati pe ko thérapie na kati ba fi on bien ndengini oui ba fi wana ko thérapie bango parce que bazo tika ba partie oyo yo mutu physique ozo sepela na yango parce que le yo mutu physique ozo sepela na esprit wana otiki o sepela na yango yo la ko sepela na yango parce que bongo esprit oyo azali mamuto ça na physiquement yango pe le spirituel monde tulula ka basi ndebe tulula na ka spirituel mo pende balula ka basi esprit pe lula oui esprit balula ko luli na moni nzoto mo sokito maman directement côté. Voilà, on va prendre le premier intervenant. Voilà, il est parti. Oui, toujours le mettre. Comprends. Donc, on a dit, là, il fallait esprit on a zolo l'anjoto et mutuana. Directement, à côté de notre anjoto, on va faire. Il pour lequel peut-être un sentiment de moi c'est quand il aurait le café là où le fait on a directement et le pas na yo et côté. Donc au moins les solo mo boy code bible beta ba ange likolo soit de valuli. Voilà, là ba sinasi ba luli ba sinasi ba kanga minase ba zongo susté le ba comment ba satan. C'est ça. Ba fille au monde tatiki le motolo libanda. Et ça ba fille mususu et na ba garçon mususu monde a osu ba na ba terrasser. Et ça m'a bien makasi. Là reçu ba na terrasser mususu monde a sepela na njoto na yo aluli on akene yango. Ah oui. Et ça na ba fille mususu monde peut-être azo le katiki motolo libanda yo zo sepela. Mais le lot ba te belé ba souffrir na kati mukeli. Voilà, on prend le premier intervenant. Allô, bonjour. Bonjour, non, on a maître moko na nini
PSPV naolanda ye ndenge azolobaka tuna ye nano eske baanjo azoloba mpona kolamwisa bakoko eske bakosenga makila te. Voilà. Obengi biso wapi papa? Naza na pont central. Voilà, première question. Merci beaucoup. Alors, maître Okimotuna, Ndekotuni, le fait que yako mutazong un peu na makambo bakoko terme sola bakoko na ebe kolomsa bakoko na est-ce que osenga makilate? Oui, osenga makilate ndeko. Osenga makilate ozala calme, makambo nyonso pe ozala calme et ofungama et osenga makilate ndeko na ngai. Voilà, le deuxième intervenant. Allô, bonjour Obengi Bissoua. Oui, allô, bonjour. Oui, Obengi Bissoua. Oui, na Obengi Bino depuis Massina. Oui, papa. Motuna nayo. Oui, Motuna nga la émission Bino très bien siko. Là qu'on a bima émission de mise à kitoko. Nde na ina tuna maître siko pona komona ye tout pona numéro na ye privé pona kobenga ye. Voilà, maître. Un peu plus rapidement pour nos contacts. Oui, numéro d'Ali plus 243 81 47 00 166 plus 243 81 47 00 166. Voilà, voilà. Mettre à Bandela, on le sous Bandela parce que Bandela comme ça, pour savoir réagir même dans WhatsApp. Numéro est Ali plus 243 81 47 00 166. Et là, WhatsApp, ils ont l'appel normal. Très bien. Voilà, on va prendre l'autre intervenant. Mbote Papo Bengi Bissoapi. Alors, il est parti. Allô, Mbote Bengi Bissoapi, papa. Oh là là. Il est parti, bande comme Soussou. Baza ko benga. Mais les Cambouana paye, c'est-à-dire que mon tout parent a payé maman naïe, akufa kokona kufa kala. Arobi melaye na noto physiquement comment? Oui, ils allaient pour nos physiques, mais ils allaient pour nos notos. Ils allaient me super. Voilà. Oh, à partir de Bumbashi, participation non, papa. Allô? Oh là là, il est parti. Oui, ils allaient. Il y a la bande ko oyo, bakoko na bango ko komona ye physiquement. Il y a na batu oyo pe ko komona ye pe na kati ya ba rêve, azuye pe na kati ya ba rêve. Alors, allô, oh là là, bato bazo benga biso moi mingi mais bazo benga biso, j'allais sûr que crédit nayo ça c'est bon. Bazo la biso na YouTube s'abonner massivement, pourquoi pas qu'on partager et puis qu'on like parce que bande ko bazo talaka ebelé mais bazo liker té. Allô Mbote papa bengi biso api. Nazar Jean-Pierre Moteba à partir de Mweka na territoire de Mweka. Oui papa, participation nayo, question. Na lingi na yeba pona nini ba maître basalelaka biso bakisi nini bango basalaka na biloko bapesaka bato wana te. Voilà, comme neti nini mbongo oyo tozopesa mbongo mais omoni bango moko baza na mbongo. Mais déjà je pense que biso a beaucoup plus na haut-parleur to bela marambo ya beaucoup, c'est-à-dire que ba valeur na biso ba tradition na biso. Et je ne pense pas que Marambouana tout le Belarango, que Mbongo, si je wana tout traitango vraiment parce que ils a yangote Mbongo yara na mosala Mbongo yara na mosala tout le ba congolais ba travailler pour que vous kene liboso. Allô Mbote bani. Allô bonjour. Mbote ndeko. Oui, la bengue de Pinchili. Ouais, participation na papa. Ouais, dans tout le maître on a biso ba toi musika za na tayo mona etu. Est-ce que moi ko dala ala exception ta passer ko sambela bandenge na ndako na ndenga ndako. Voilà. Bon. Maître, pour nous bien nous l'année. À contacter un numéro comme ça dans D'accord, là beaucoup contacter en privé et puis beaucoup le téléphone est ouvert, beaucoup bien. Oui, le numéro est allé plus 243 81 47 00 166 plus 243 80 plus 243 81 47 00 166. Allô, bonjour. Allô, bonjour. Oui, au bien papa. Na bengi bino à partir de Bumbashi. Oui, papa, question na yo. Question nangizali nangina yeba nazura l'émission à la télé, mais nangina yeba
na ndenge ndeko azoloba wana makambo ya baspiritualité ya tout ça là en réalité eza problème ya religion to eza problème nini eza problème ke motu fo aza na religion nini aexplique biso religion nini motu fo asala asambela po makambo na ye kende liboso to po ekende liboso ça demande la religion ou bokoko tout à fait ça complique un peu c'est ma question. Voilà, question ndeko alobi pour que moto évoluer il faut religion eza problème ya religion to ndenge religion que bato bazosambela eza problème spirituellement faut oui bah spiritualité na yo comme ça oui bah évoluer donc c'est ndeko wana sur la possibilité abenga ngato solo là na ye libanda po télévision zali ngongeza muke mais il faut que ba spiritualité na yo ko ça la spiritualité pour avancer liboso ko ta no ba religion té donc selon ndenge bon c'est un abino selon coutume abino. Voilà, on va prendre un autre intervenant. Allô Obengi biso wapi? Allô, bonjour. Bonjour, Obengi biso wapi papa? Na bengi na Congo central. Oui, question na yo. Na lato na maître sikoyo soki moto akufi akenda kofanda wapi? Soki moto akufi. Soki. Non, là, je pense que ça. Oui, dès qu'on a béni comme ça, minute c'est ce mouké, donc il faut bien expliquer clairement, donc dès qu'on a béni même en coulisses comme ça, tu reçois le long, on va expliquer. Parce que tout ça là-bas, on passe bien. Pour qu'on sait que déjà Koufa naé, qui n'est déjà européen, mais il y a des biso. Oui, ben c'est ça, nous sommes allés. Bakoufi na boye, mais mutakufa rata, koufi na loin na mboko, mais qui na maramusus. Okay, donc c'est ça qui est vraiment émission Toroya Torolobele vraiment très très bien vraiment. Voilà, on prend notre intervenant. Voilà. Allô. Allô. Allô, bonjour. Bonjour, on a bien Équateur, on a question de oui, papa. Question à vous. Toi aussi l'émission qui te quand même avec tout. Oh là là, il est parti. Il est parti. Alors, Bandeko, d'un côté à Congo central, beaucoup plus, tout ça, investigation, qui n'était pas papa menga. Tu sais un peu qu'est-ce qui se passe là-bas, Bandeko, Congo central. Tant que haut-parleur, papa menga, kuna masola timbango. Alors, Ndeko bengi biso wapi? Na bengi biso na Maindombe, comme on a fait. Voilà, na Maindombe. Question ni papa? Et nous avons une émission d'année pour la évolution. D'accord. Là, on a une intégralité na haut-parleur, na YouTube. On a comprendre. Et puis, sur nos sujets, il y a déjà pour la femme de nuit, la mari de nuit, pour la déco, un peu dans et puis nous avons le Congo, est-ce que pour tout un peu avancer, il y a le religion, topenini. Voilà un peu ma grande question tout ça qui n'a pas le voilà. Alors, Tokomina Souka, Pelle les a tellement ébellés. Maître Hassan, pour un peu finir, ça un peu condensé, en bref. Le message nous a lancé dans les Congolais, beaucoup plus que de parler dans le Cambouya Mobutu. Le fait qu'il y a le qui retour à l'authenticité, tout le monde Congo Zaïre à l'époque, partout dans mon culture qui respecté. Et ce qu'on voit aujourd'hui, tout le monde qui est Kiti Nassé Makasi, tout Kiti vraiment la porte partout Congolais qui nous a respecté. Mais surtout toujours respecté, tout le monde même par révélation, il fait ça, ou même contrat mon citoyen chinois, rien ne marche. Oui, c'est ça qu'il faut que Batuba reconnaître l'ancestral Nabiso. Batuba, il va vraiment qui beaucoup qu'on a biso, ils allaient vraiment très important. Parce que tout le temps, tout le monde a quatre abombo, tous en ayant. Même quand on a biso, bazana poto, bazara toujours esclave. Mais pour tout le monde a quatre esclavagisme. Il faut tout raisonner en ce sens. Même dans le monde, on a biso en bon, ils allaient makasi. Donc, vraiment, merci beaucoup au parleur. Le rendez-vous de tous les jours à partir il y a 14h05 minutes. Na PSTV Awa, topé na chaîne partenaire, à partir il y a 20h30 mardi, 21h na acheté ainsi de suite. Et puis chaque jour na YouTube au parleur TV sur Betika au parleur TV. Au monde na biso Hollande la émission avec intégralité tous les jours ou bien na page na biso na Facebook Hollande émission. Nyo se topé brokio ben na biso groupe déjà monsieur Zali ko se créé
partenaire to pe communauté na biso oyo ozala opona haut-parleur bande ko ba linga la partie na communauté ba numéro na biso sali wana pour que Olandara les amakambo moko auto bando sola en coulisses pour na ko ndenge nini ko soutenir moko na biso ndenge nini ko sala pour na veille comment ko sélectionner ba vrai maître spirituel ba vrai chef coutumier ba yo ba ko linga ko sala na kati ya communauté wana to pe na kati ya groupe wana ba ko ki ko contacter ba numéro wana pour na ko ba procédure pe makambo nyonso tout cela ni pour na lelo pe to kutani na mbalasima grand merci na Elohim Ngeles ezalaki wana Richard bazaki wana et pourquoi pas Rachidi Mawasa la grande équipe ya haut-parleur fondation haut-parleur na mosala ezali ko sala biso na bino to silani lelo to pesi grand merci na ndeko asana ndimaki invitation puis na bino nyonso bolanda biso Enrico TV moko batebele pano géant kuna na France to kabona bino pe to lobi bye bye.